Nasili sanam. Bayokaka zoba na suka. Bon, mboka ya Égypte eza ba tribu soko lobi mboka Égypte te loba bayindu bazana combien de tribus, combien de mabota. Tozana 12 mabota. Wana ya invention et que c'est quoi ndenge keluka pe sekwe pona keluka balobi ke oyo bakundaki na se et sekwe. Pe na zoyebisa bayindu nyonso. Ngonga oyo eza susu ngonga ya distraction te. Pona mundele nyonso wana mundele azo distraire biso pona toyeba susu eleko oyo te. To akomi ko luka ke ngai na yo to banda ko potana ngonga yiso pona to distraire bilaka na biso to lekisa yango kaka boye. Na kati ya ndako soki tozali ngai na yo to lié na kati ya ndako. Salite ya ndako emonanaka na bato ebele. Kasi tango ya kobimisa salite wana mosimbi kombo azalaka kaka moko. Oya simbaka kombo pona bimisa salite wana. Kola mosimbi kombo azalaka kaka moko. Destin pe ya mosimbi kombo wana ezali mokonzi na biso ya mboka. Nga na yebi destin na yete. Nzambe muta yebi yango. Batu nyonso o bazo pusa na pembeni na ye. Bazo ya kopesa ye maboko pona destin na yete. Mais aluka kotonga penza boyokani na Nzambe oya pesi bokonzi wana. Pona bokonzi oyo ya zwi wana eza pamba te. Kongo eza mboka ya munene. Eza Kongo eza mboka ya bilaka. Pona oyangela na mboka o seke Nzamba pona yo. Donc sikoyo oleke ye atia matoi na ye pa biso batu ya timosuni. Na na sengi ye bolimbisi penza aluka kotia litoi na ye na mokili ya molimo. Bon, keluka ezali na Sainte Bible, il faut toyeba ke Nzambe mokeli akela kaka moyindo te. Akela bikela muna ye nyonso. Na bolingo oyo yakelela bikela nyonso. Apesa bikela nyonso bwanya to pe ba ange superviseur na bango. Bon. Ange superviseur ya côté kuna asala ki Biblia, ange superviseur ya côté asali auto bengi nyongi, ange superviseur ya côté asali Coran, ange superviseur pe ya bayindo nde apesi biso elembo. Merci mingi bande ko balandi ba internet nde umesana kolanda chaîne na bino kitoko oyo wapi benami na kombo ya César News Télévision. En tout cas, il y a une chaîne moko soko za kolanda il faut s'abonner toujours, ceux qui s'abonner na mwangonga na mona kana cloche wana okozala décider. Vous avez makambuto za nango bezo okolanda ngo na kati ya chaîne na bino kitoko ya César News Télévision. Nazala ngane semo ya mingi na yebisa kabino soki naza ko yamba basali ya Nzambe na plateau na nga esala ngese mo mingi puisque na koma ramdire na komi inspiration mususu. Lelo penda nazali susu na semo mingi po ya kozonga na moko oyo andima ko salela biso na église ya bayingo. Ye nani papa Matomina. Lelo toza ko yamba ye lisusu na numéro kitoko oyo wapi toyaki penda pona to lobela auto ko lobela ezanini avant to lobela yango to yamba enanu po to seka mwa muke bongo siko to kobanda musala nini na yembe mbote mingi papa César boninda kimia ezali na ngolo ya mokili biso makambo César kimia en tout cas 5 sur 5 pona omoni tokenda kovanda na bisika mususu. Mais bah émission qui est au vendre au il faut au foot à pas. Ok pour la match courir katani ok au télé match mais habiter au télé maté. Il faut aller revendre mais conditions au sont pas il faut au sont pas secret. Mais mon kili kitoko on Nzambe na biso pesi biso mon kili na nanu apesa biso fatir. Nta to bonta mati lero nanu apesa biso fatir. C'est que toujours vivre malade. Merci mingi longonya wapi bino moko moni wana papa ndenge oti koyebisa bino soki courir kei oketa la match na ba osomba jomi mais pe ma onza ba pesi biso nanu tozwa ta fatir moko te ko ya kopesa ya to pesa la moni na émission kitoko ba bengi ya mona kombo ya éco spirituel mingi penda lelo bande ko balandi na émission ko sabona makamba bezali tozolo belani lelo to na kati ya église o ba bengi na kombo lumière d'Afrique papa Seigneur, on a besoin de lumière d'Afrique. Lumière d'Afrique, les alliés moko lingomba oyo epesama bitinda uta na Egypte. Bakoko na biso babunga kinzela kwe pona mongunya na bolingo oyo bango batalisaki na baninga oyo tozalaki na bango batu kasi tozalaki na bango lokoso ya kokesena bayambaki bango na mboka Egypte avandisaki bango pendant 4 ans. Mutango mabe kotaki moyindo asangana kinzoto na mundele babotaki bana
bana wana babota papa zela ba mwamuke na kubakisa mwa question mo bezana olobi ke ba koko babunga kinzela bon nasilisa na bayokaka zoba na suka nalobi liboso boye otuni ngai lingomba ya lumière d'Afrique elingi koloba nini yango nalingi na banda ko détailler lumière d'Afrique ezali nini lumière d'Afrique ezali moko lingomba oyo etindama bitinda epai ya mwanzi ya pole tango amonaki bulu yeke ekotaki na kati ya mboka Egypte bulu yeke wana ekotaki ya banane eza ya biso bayindo na bayi oto yambaki bandeko na biso oto bengaki ke ba israélien tango toyambi bango pendant 430 ans esengaki tolinga pe basi ya loposo na bango tobotanaki me bana wana babotamaki babimaki ata moto mwindu na mundele basangani bakobimisaka mundele epesaki confusion banoir bayindote ezala mundele pe alingi mwasi ya moto mwindu mwasi ya moto mwindu fala bota moninga na ye moto mwindu me akobota kaka mundele sikoyo bato mwindu bakitaki force ya bato mwindu ezalaki lisusu te mpona bana oyo tobotaki bazalaki makila na biso me bilongi ya bandeko na bango mosusu mindele ale bana bapesaki mingi bolingo na bato oyo baza na bango loposo moko nde biso tozalaki su na valeur te yango mwanze ya pole akitaki amitalisaki epai ya bakoko na biso moko oyo abengamaki Nembemba Zulu Nembemba Zulu ayebisaki ye longola bana bayindo na mboka ya Egypte bozonga na bango na esika oyo bozwila bilaka tozwila bilaka wapi tozwila bilaka na Ethiopie nde yango moni bakomaki na Ethiopie tango bakomi na Ethiopie ayebisi bango bozali kokende na Afrique bozokende kotonga Afrique centrale elingi koloba nini oyo ecentralize baforce nyonso ya bayindo eza Afrique centrale sikoyo elembo nini bokomona mpona boyebaki yango wana Afrique centrale sikoyo ya kokende wana mwa tele mwana na moke wana mwa mutu na moke ya kokende nde bazokende kaka na elaka ya tata nzambe bazokende na elaka ya tata nzambe na nzela ya mwanze ya pole oyo tobengaki Dieu Soleil ni mwanda Kongo nde amibimisaki kati na bango alobi botika mboka oyo na nyonso oyo botongi bana wana talobi lelo bobengani bango kuna pe bakobengana bango babengana bango kaka bayeni sikoyo soki bino bobengani bango bosali eloko te bino nde botikela bango mabele oyo bokende kotonga na mabele mosusu nde esika toyaki kotonga na Afrique centrale ayebisaki bango bilembo bokomona bamai nyonso ya minene ekibimela na mboka wana totelema mboka ya Egypte wana eza na combien de bon mboka ya Egypte eza batribu soko lobi mboka Egypte te loba bayindu baza na combien de tribu combien de mabota toza na 12 mabota wana yango to signifie yango na tokola biso ya lumière d'Afrique eza na 12 mabota 12 sikoyo na 12 mabota wana ndenge nini 12 mabota wana bilaka il faut toyeba nanu boye tata nzambe amikitisi kati ya mokili aye koyebisa biso soki totangi na mokanda il faut nakoki koloba yango na mayele na ngai ya kibomoto te il faut totanga yango na mokanda mpona ezala malamu tokotanga na mokanda ya Benakongo ezali nde maloba oyo ngai nao tozoloba donc loposo ya elaka donc ya bayindo ya elaka tozotanga yango na biblia ya Keluka tozotanga yango na Keluka oyo ngai natangaka awa sikoyo na Benakongo soki toyeboye bayebisi biso boye beno babo lwena bana bino nyonso bozali bana na ngai wana mokeli alobi mpeve ameyena nituzen alobi molimo na ngai ezali na nzoto na bino alobi boye ya yiza vwata nituzeno alobi ngai nayaki nde komikotisa mpe kolata banzoto na bino alobi boye idiawo tekila nzemono azulu ye ntoto mbeve ya kikadila ye muntu imwana amvani alobi yambo nasala likolo mpe na se molimo ya mutu deja elizalelaki yango yo mutu ozali mwana na ngai me bikelamu mosusu alobi mbisi te aza mwana na ye
nyama pete mutaza mwana na ye nzete taza mwana na ye ba wana nyonso eza bikelamu na ye mais mwana ya nzambe alobi ke ngai na yo mutu lokola tozali bana ya nzambe seke nzambe azali na ndingisa ya koya koyanola biso na bablocage nyonso oyo biso toza na yango soki topusani na mosolo pembeni na ye. En tout cas bandeko balandi boza kolanda biso nayebisaka bino soki ozosala émission na bato bayebi mpenza nzambe esalaka esengo mingi eza na bénédiction na kati ya kosala bosabone massivement bomona makambo ya bien oyo nyonso aza na mposa ya kobenga papa asolela na ye numero na ye tozotia wana na se ya bande ekran na passante wana okobenga ye bokosolola na ye soki mpe na bapriere akosalela o bapriere problème ezali papa oza na mokuna moko tolingi omeka kosignifie biso Dieu du bal bon Dieu de bal eza motuna malamu omoni soki otuni ngai question wana esika na kundolaki lusu mabota ya biso ekipi baisraélien bazalaki kaka na mabota mibale eza bajuif na bayuda ezali libota oyo ebimaki na david mpe na bajuif sikoyo na de mabota wana baoccidentaux bazalaki na sécheresse bazalaki ya kozanga balobi te il faut tokende koluka bozwi ya malamu oyo tokovandela nango na Europe il faut tokende luka yango na libanda nde bayaki na Asie parce que Israël ezali lelo bakoti yango na kati ya Europe mais normalement eza na Asie Israël eza na Asie bayaki na Asie na Israël bakomi na Israël baye kokuta kaka mabota mibale ntango baye kokuta mabota mibale bango lokola ide na bango ezalaki ya colonisation nde bayaki koyangela mabele ya Israël ntango bayangeli mabele ya Israël bakomisaki yango pays laïque ndenge mpe bakomisi RDC pays laïque ntango bayangeli esengaki babotana mpe ntango batondani sikoyo mabota ezalaki kaka mibale me babakisi 10 mabota nde pesi 12 wana basignifie yango mpe ntina carte to mpe na drapeau ya Union Européenne okomona eza na 12 étoiles elingi koloba 12 mabota yango bango bazwi 12 tribus d'Israël mais 12 tribus d'Israël eza ya bango te biso nde toza na 12 mabota ya bayindo bango bazalaki kaka na 2 tribus ntango mundele adomine ayangeli mboka wana azwi mboka wana esengaki basala bamisala komisala wana esengelaki balongola bonzambe na bango to pe pouvoir na bango bisika na bango bamema yango na Israël nge bisika Dieu de bal ekotela tomonaki Dieu de bal wana yango mbengaki Israël pays laïque tomonaki mutu na mutu na eteni na ye oyo azwi mwa bikeko na ye oyo azwi mwa nani na ye de mutu na mutu commerce nyonso oyo olingi kosala sala na yo esika oyo nde Israël ebengamaki ne ba Dieu de bal bakotaki basalaki mpe makamusi ya minene misusu kutu badeplace na bangomba mais tellement bazalaki kaka bapaya bayaki koyiba na mabele ya bato ti mokolo nzambe akitisa nguya na ye epai ya moko Emmanuel oyo tobengaka Yesu Masiya kombo na ye peta Emmanuel nde Emmanuel ayaki kobunda contre bango bamindele to mpe baoccidentaux mpe balukaki kodestabilize ye yango akimaki na Afrique ezalaki déjà na puissant ezalaki déjà pays moko to mpe ezalaki déjà na puissance moko ya makasi Jésus ayaki kobatama na Égypte ti atangaki ayekoli bamisala na Égypte ti biso banoir toyebisi tie elaka oyo nzambe atindela na mokili eza mpona obengana mabe oyo ekoti na mabele na yo yango moni tozongisaki akendaki siko kobunda envers bango. En tout cas merci mingi mama Cécile Mbea oza kolanda biso na émission kitoko toza kosala mama Bibiane Nzumba wana oza na mboka France nde kolandaka biso epe couple kitoko wapi ya papa Martin Nzinde bisika to koza kolanda biso nde bomesana kolanda napesi mbote mingi na bayepaso to baza kolanda biso na biso papa siko tolingi toyeba Moïse azwaki pouvoir ya invasion koma na Égypte. Bon tovandaki na bango banda 430 ans ezalaki mpe na bakelasi oyo bango batangaki bana biso ezalaki mpe na bilei oyo bango baliaki ya biso ezalaki mpe na mabele oyo ya biso bango bayebaki mpona 430 eza moke te ezali 4 siècle et demi donc lokola bavandaki wana Égypte abotama na Israël nani Moïse abotama na Israël te mais abotamela na Égypte bakoko na ye nde
balongwaki na Israël baye ko se réfugier na Égypte. Mais Moïse aye ko botamela na Égypte. Moïse est rapporté en Égypte. Atangaki enseignement ya africain. Azalaki pe na initiation ya africain. Ayebaki ko déverrouiller mayele to pe puissance na biso ya pyramide. Ndesika Moïse akotaki na pyramide ko so enseignement. Eka yeko découvrir que na kati ya pyramide eza na enseignement mususu ezali ya mayele ya kokela, eza na enseignement mususu eza na mayele ya pouvoir, eza na enseignement mususu eza na kati kuna eza na mayele ya makasi. Mususu eza ya bonzambe. Sikoyo ngonga na bango ya kozonga na Israël ekoki mokonzi yawe ange superviseur na bango aye ko bimisa bango na Égypte alobi te na uti ko bongisela bino déjà Israël. Alors bino esengeli bozonga na mabele na bino otika mabele ya bantu yesi ko tellement azalaki déjà initié na initiation africaine et pesaki ye jour atopelo kunya amviaki yango aboyaki kotika yango alobi te ngai loko kaka o ngana komema esengeli na mema elembo ya kokela nde akotaki na pyramide ake ko décoder pouvoir ya invention. A joué yango abimaki na yango tellement azalaki déjà na makila to pe azalaki déjà na pouvoir ya africain pour na botamaki na Égypte botamaki pa bayimbi tango alinga songa na mboka na bango ye envia le biki fona mema elembo oya invention akena yango ne sika mokonzi ya wa yebisi yo ndenge nini na yebisa bino kutu voir même na batom ya ancêtre na bino bokende kozwa mukuwa ya yambo ya koko na bino ya yambo yaki na Égypte ozwi yango c'est que yona bango okoki yo koki kozana nyongo na bango te bango pe batikala na nyongo na bino te mais ndenge nini yo kei omemi bana na ngai na nyongo ya africain alors lokola okoki sibilaka na ngai na kimia mais okolongi te na esika wana nakoki kopesa yo autorisation ya kokota na mabele na ngai na terre promise na nyongo ya bato te esengeli yo suka na Kana yango esika Moïse asukela na Kana ezali lokola frontière ya Asie na biso Afrique. Papa, tout ça Moïse kama. Tango Moïse asuki na Kana. Akufaki na Kana ubende. Akufaki na Kana mais akufi na Kana na ngambu ya Israël te mais na ngambu ya Égypte. Siko lokola ya kufi na Kana na ngambu ya Égypte. Na ngambu ya Afrique. Siko pouvoir wana ya invasion et que c'est que ça mandenge ni. Bon, pouvoir wana et que c'est que ça mapona omoni ningi tosaboye il faut toyeba yango ye ayaki kotanga mais ngai na yo tobotamaki déjà na yango biso eza bisa lokola eleko oyo ezali eleko ya mine ezali eleko ya bilaka ezali ton de la grâce atako tobungisamaki nzela atako tokotisaki mabe mais ntango tososoli ke tokutami na mabe tomizongisi epai ya Nzambe mokeli oyo akelaki loposo na biso moyindo ye moko kaka nde esengeli atinda biso epai ya bisimbi na biso yango moni na émission ekutaki koleka na yebisaki yo nini bapesi biso bitinda tozokende na bisimbi na biso ya God siko bisimbi wana ya God bisimbi ya mai bisimbi ya mabanga bisimbi ya bangomba bango nde bazali na pouvoir biso esengeli totonga boyokani na bango bapesa biso bitinda oyo esengeli basali ya Nzambe oyo baza na elembo ya blé ntsaku. Il faut basangisama bazwa financement et pas ya rouge au bazana pouvoir politique ba pesa bango financement na ba moyen o ekesinga basali ya Nzambe bani atana mabele wana ya Kana esika oyo Moïse akundamela esengeli to kende wana to sala ban sinsa ya momoni siko ezali na parmi sinsa wana eza cérémonie donc oyo natangelaki yo na livre R na bandai ko situer ba livre na biso natangaki na livre moko na dit que oyo ezali livre ya rachement ya pouvoir perdu siko rachement ya pouvoir perdu wana esengeli il faut to ça la cérémonie wana eza kaka ngai te papa Mantomi nazali kaka mwinda na ye ko ngengisa na ngengisi c'est que naza guide pona mwinda nde ezalaka liboso ya bato batu ya mayele bazali batu ya makasi bazali batu ya bozi bazali mais bazana molili motuna moko ya mokie nge kotawana est-ce que na pouvoir wana pe ezana ba site ba place où est pouvoir wana oui ko tangela biso mais ba site oyo eza purement spirituel tokoki ko bimisa nyonso na télévision boyete
eza ba secret moko eza secret ba benga ngo na politique ba benga ngo secret d'état. Ata moi moko moi. Pona soki ngai na fongoli ba site wana bato pe bazoyoka biso monde entier bakoki pe kokende ko contre biso na ba site wana mais nalobi ke ba site wana ezali pona ba site wana to comme esika wana esengeli tozala na boyokani na bato oyo tozali na elembo ya bonzambe na loposo na biso to pe na mboka na biso ya Congo esengeli tokende tozwa ba financement pe makasi ya baye oyo bazali bayangeli ya pouvoir bangone bakopesa biso makasi oyo tokokomela na esika wana tokosala ba cérémonie ya makasi pe pouvoir wana ya invention ekesekwa ndenge keluka pe sekwi mpona keluka balobi ke oyo bakundaki na se esekwi ndenge keluka esekwi ndenge pe pouvoir na biso ya invention ekesekwa na bolingo ya bakoko na biso. Papa lelo tokomi komona bazokanga ba église ba etelo bakilasi bino bato ya bwanya na maele ya bonzambe po nzambe atindi bino po bopanza sango bato tu bayoka pona bino na nyonso wana ndenge nibeko kwe na mboka olobi boni bon ya liboso esengeli toyeba kaka ke bokonzi eutaka epai ya nzambe kasi ntango nzambe apikitisi pouvoir moko ya bokonzi kati na yo ekeyela yo na balolenge ebele mutu mosusu nzambe alobiki na pamboli yo mais fallait akende musala moko pona azwila limeya mais atamboli na nzela alokoti yango na nzela eza na mutu mosusu babenge bakabeli ye yango mais eza lipamboli ya nzambe seke bokonzi nyonso eutaka epai ya nzambe alors lokola bokonzi eutaka epai ya nzambe eloko moko nalingaki naloba mpe nazoyebisa bayindo nyonso ngonga oyo eza susu ngonga ya distraction te mpona mundele nyonso wana mundele azodistraire biso mpona toyeba susu eleko oyo te akomi koluka ke ngai na yo tobanda kopota na ngonga yiso mpona todistraire bilaka na biso tolekisa yango kaka boye alors na kati ya ndako soki tozali ngai na yo tolie na kati ya ndako salite ya ndako emonanaka na bato ebele kasi ntango ya kobimisa salite wana mosimbi kombo azalaka kaka moko oyo asimbaka kombo mpona bimisa salite wana alors lokola mosimbi kombo azalaka kaka moko destin mpe ya mosimbi kombo wana ezali mokonzi na biso ya mboka nga nayebi destin na ye te nzambe moto ayebi yango bato nyonso oyo bazopusana pembeni na ye bazoya kopesa ye maboko mpona destin na ye te mais aluka kotonga mpenza boyokani na nzambe oyo apesi ye bokonzi wana mpona bokonzi oyo ye azwi wana eza pamba te kongo eza mboka ya monene eza kongo eza mboka ya bilaka mpona oyangela na mboka oyo seke nzambe apona yo donc sikoyo olieke ye atia matoi na ye pa biso bato ya timosuni nga nasengi ye bolimbisi mpenza aluka kotia litoi na ye na mokili ya molimo mpona mokili ya molimo nde eyebi ebandeli ya pouvoir na ye mpe suka ya pouvoir na ye me ngai nayebi suka ya pouvoir na ye te siko soki ngai napusani pembeni na ye peut-être ye akopesa ngai mpe maboko andimeli ngai mais soki ngai nazoenvie mpe poste wana mpona ebele bazoenvie wana eza lokola ndakisa na koyebisa yo mokuwa ya valeur ebimi na ndako ya mokonzi ere babwaki yango libanda bambwa mibale ya vitamine babandeki kotambola bamoni mokuwa wana bambwa wana baye kolandela mokuwa wana me baza mibale bakokabola yango ndenge nini moko asimbi yango na loboko me moko asimbi yango na mini mokuwa wana ezala ya nani atuka bandeko balandi boza kolanda papa na biso boza kolanda yebisaka bino kiwi bozalaka toujours branché na César News Télévision pour komona pena na yebisaki bino musala eza musala tant tozosala musala ndenge ya bien bokotia biso maboko bo soutenir nga esalanga bien ndenge lelo oza komona basali ya nzambe boye avant naza kopesa bino message kitoko message oyo ekei pene pa ya mokonzi na biso ya mboka oyo tobengi na kombo ya papa Félix Tshisekedi papa message ya mwana euti epai ya mosali ya nzambe pesa message alobi il faut que transmettre na moto ya mosuni te il faut transmettre na moto ya molimo mpona soki nalobi bongo mpona nini biso toyebi kaka bozwili pouvoir na ye mais suka ya pouvoir na ye nani ayebi moto ayebi yango te sikoyo destin oyo ya ye nzambe nde mutu ye soki atie litoi na ye ba ya nzambe nde mutu akopesa ye baprincipe ya bokonzi oyo ya ye mpona mutu na mutu moyangeli nyonso ya bokonzi aza mpe na baprincipe na ye eza te ke lokola oyo wana asalaki boye mokonzi na biso mpe oyo azwi pouvoir il faut asala bongo te ye azali na destin oyo ya ye alors na destin oyo ya ye tozomona lelo bakonzi nyonso ya afrique
soki bazwi bokonzi bakendaka pa papi na Rome mais papi nano aya na pays moko te aya ko baptiser mokonzi moko ya mboka songolo pona nini mais bango bakendaka koluka ye c'est que bapesaka ye valeur na bonzambe oyo ekiti kati na ye mais siko avant yo opesa valeur na bonzambe oyo ekiti na libanda il faut opesa valeur nano na bonzambe oyo ekiti pa bato oyo baza lokola yo sikoyo lelo ngai boye nazomona na basali ya nzambe ebele bakei na consultation mais oke nga nayebi mosali ya nzambe nde asengelaka baye oyo baza na pouvoir politique mpona bango bazosimbaki mosuni nga nakoki komikotisa na bareunion na bango te mais ngai nde esengeli nasengela bango mpe na transmettre maloba na mosika mokonzi ayoka maloba wana intéressé yango atinda bato mpona na kati ya kabine na ye eza na baye mpe oyo balandaka maye oyo ebimaka na mangomba akotinda bango ere ayoki kete na lingomba moko songolo na yoki liloba moko etuti sami na motema na ngai akotinda baye oyo baza na bilembo wana to pe oyo baza na charge wana bakoya komona biso mais ngai nakoki kokende komona mokonzi ya mboka te soki nake komona mokonzi ya mboka naluki komona mokonzi ya mboka ezaka mpona na mivwamisa ngai moko mais navwamisa bayindo te yango ozomona basali ya nzambe ebele bazokende koluka mpe bamikotisa na consultation mpona bamivwamisa bango moko mais bavwamisa mboka na biso te ndenge toza boye il faut toyeba yango oyo tobengaka fourmi amataka na nzete nyonso ezala na nzete ya mbila mpe fourmi amataka yango mais fourmi aliaka mpe mbila wana soki amati na nzete ya mbila alielaka mbila na kati ya régime yango te mbila fo koya nano na se bongo ya kokita na se alie yango eloko fo toyeba yango. En tout cas, merci mingi na sepelaka mingi na cameraman na ngai Chancelier Mavungo na benga mingi Jitok et puis na Moses l'international sans oublier Gradike pour cela qui tourne au sala tout cas nzamba pambola rabino mingi ndenga ka to message na bino dio en tout cas na ebité 2021 eza année ma pamboli ya grâce ndenga ka papa za ko loba biso pe tozo bénéficier na grâce pour tozo lukana na basali na nzambe liboso po bango ne mutu bazo pesa biso ouverture ya makambo tout toza na ngo besoin papa lelo na kati ya libungu tulo tovandi sima na biso tozomona libungu tulo tobengi yango sel mais eza na elembo eza na kati tolingi na toyeba elembo misatu moko tomoni wana elembo yango ya liboso tomoni lukumi na loboko na ngai ya mobali ndenge na vandi koza na kombo ya pangala elakisi ok pangala ezali eyaki muta 1491 ntango babatisaki moko motindami ya nzambe oyo babengi na kombo ya roi Zingankuru ntango azwi libatisami epai ya mindele alongwaki na kombo ya Zingankuru azwaki kombo ya bapaya ya mindele esika wana nde mpangala elingi koloba bwale esika bwale ekotela biso bayini yango wana bongo ya mibale tolingi bavunda elakisini vunda ezali Congo RDC donc ntango tozwi mabe to mpe tobungi nzela to mpe tozwi bilakeli moko na mboka ya mpangala to mpe na secteur wana ya mpangala oyo eza précisément Congo Angola yango nde mpangala ntango tozwi mabe kuna tobungisami nzela tolongoli kombo oyo ya ngai nazwi kombo ya bato mosusu akomi ndoi na ngai mais ndoi yango na ngai na ye toza loposo moko te seke nabungi deja nzela ntango bwale ye esengeli mpona bwale eya elongwa esengeli tokima tose réfugie na mabele moko boye oyo ebengi vunda bopemi nde ezali mboka ya RDC oyo tozali ngai na yo ya misato na bakomeli biso mulaza kukwa wana eza makukwa eza makukwa tolobaka yango nde elambaka makukwa matatu malambilani Congo donc mulaza ezali Gabon mpe Congo Brazzaville ntango toye kotraverse touti Egypte tolongwe to Zimbabwe Tanzanie Zambie toyaki précisément na Kasumbalesa esika toyaki kosala pylone ya kukwa ya liboso nde tozwaki environnement ya Gabon mpe Congo Brazzaville ntango totraverse toye na Angola nde ebengamaki pangala sikona lelo oyo bilaka ya bayindo eza na Congo RDC yango nde babengi vunda bopemi donc congolais esengeli apema na kimia mpe moyindo nyonso azwa kimia wana bandeko balandi eza esengo mingi oyoka explication kitoko bazopesa na basignification nyonso tunako tozokende presque na suka na émission ya biso ngongo ezalaka na mwa ya batechnicien maloba eza ya biso toza kosala émission papa tikele na mwa mituna moko totuna situ mituna wana bato baza kozelango bato baza mpenda libanda ya mboka balingi bayeba baeuropéen bazwaki bakomaki na bozwi ndenge nini bakomaki na bozwi ntango baye kodomine balongi Israël agi ntango baye kokota na Afrique
bayangeli pe Afrique ko baptiser kwanzi mku des places basala fête ya monene basali fête bayangeli mokili ntango bayangeli mokili yango bomoni na ebande lelo tozo fêter Noël Noël wana suki tozo fêter Noël lelo ngai na yo to ko fêter Noël te Noël wana eza esengo ya mindele me pasi ya bayindo et ça la manière ndeni ni fête ya Noël wana ezali tango bango baye ko yangela ba dominer monde na Biblia na bango eye ko ndimama na mokili mobimba esengaki bakende ko se rassembler bango na bango ba Union européenne bakendaki ko sala fête du Noël na mboka oto bengi Babylone yango moni ezali fête du sang o ba melaki makila wana yango lelo tozomona bazomelisa yango pe batu na bamangomba mosusu melia nzoto ya Yesu na makila na ye nzokande o bazoliesa wana eza makila ya yomo ya ndeko na moko moyindo na nzoto ya ndeko na moko moyindo sakula yango wana nde sika Noël ebandela Noël utawana siko baye ko yangela tango bayangeli biso déjà spirituellement c'est que physique eza lokola singa spirituellement na biso ezali lokola tonga et kezalaka na liboso na avance tango spiritualité tonga déjà kangami c'est que sinekela kaka nzela otongeke. En tout cas merci mingi papa matumina to minito yeba tozana libongo tu na biso to mona ko lumière d'Afrique toza pe na balangi misato to moni balangi yango ezani langi ya liboso to moni ezali langi ya bleu elakisi bon bleu elingi koloba bonzambe oyo makasi epesamela bayini to pe bakongole bongo langi ya mibale to moni langi ya jaune. Langue ya jaune ezali mayele to pe donc elembo wana ya création ya créativité to pe ya invention tellement tozali elembo ya invention lokola tozali na yango eza elakamela biso yango esengeli to signifie yango na bendele na biso. Rouge ezali pouvoir ndenge tozali boye pouvoir ya RDC politique ya RDC bandeko ba politicien ya mboka ya RDC esengeli boye ba ete pouvoir biso tozana yango tobotama na yango déjà donc RDC lobby na yango ndenge tozokende tokomona ba président ebele to pe bakambi ebele Afrique babanda ya kotangela pouvoir to pe boyebi mayele ya kokamba bamboka na bango bakoya kusula yango awa na RDC. Merci papa tozali so sima mutu na moto tu na yo tomoni epa na biso ba lobi tsaku elakisi bleu ya solo boye bongo mpanzu elakisi yango invention jaune bongo zunga nzinga elakisi rouge donc pouvoir boyangeli tolingi totuna motu na moko po tokomi presque basuka est-ce que keluka na sainte bible ezaka eloko moko bon keluka ezali na sainte bible il faut toyeba ke nzambe mokeli akela kaka moyindo te akela bikelamu na ye nyonso na bolingo oyo yakelela bikelamu nyonso apesa bikelamu nyonso bwanya to pe ba ange superviseur na bango. Bon lokola ange superviseur ya kote kuna asalaki Biblia ange superviseur ya koto asali oto bengi nyongi ange superviseur ya koto asali Coran ange superviseur pe ya bayindo nde apesi biso elembo oyo ya keluka. En tout cas esala ke se mingi na sepera mingi so na sala ke mission na ebisaka bino ngai na zamoko ya bino mowumbu na bino mpona lukelaka bino bato baza kolakisa bino nzela ya bosolo papa motuna oyo ezolinga na tuna oyo bandaki kozela mepa ya bato pesa biso na eyano nango eza motuna nini toza na posa toyeba puiske bino na église de noir soki tolingi tosala confortation ya bino lumière d'Afrique na ya pasteur église de réveil tozala d'accord nango bon bosangani to pe bosololi oui ya biso tozala na émission na ngai bon soki tolandi bien soki tokimaka yango parce que omoni mutu oyo azotambola na elamba ya kodefa akokaka elamba ya kodefa ebongisaka mabina te ngai nazomema elamba oyo ya ngai moko nakobina na yango na bafeti nyonso bongo lokola yango eza ya kodefa mais yo ya kodefa ntango tokokoma na feti moko ngai nazobina danger mais yo kolinga sikoyo banda kokontenga mpona yo ozokoka kobina te mpona soki elamba bato ezwi mwa trace oyebi chere valeur ya elamba wana te siko soki yo olobi osangisa ngai na bango ekezala malamu toza loposo moko mais maye oyo tokoloba est ce que ekemema solution
bolamu pona ba yindo to ekemema débat na ta otoza na ta débat te na ta otoza na poser ya solution nini esengeli pona pasi o ngana zomona yango pe ba pasteur wana ba na réveil bazomona pasi o bango bazomona yango pe ka ngana zana yango alors na bango na biso il faut toza na compréhension to luka solution yango il faut to yokana soki bakozala na ndingisa to pe na bolingo ya bomeka koyoka biso ekeza malamu bango pe tokoyoka bango mais o tokoyoka bango tomiyokela yango déjà mais o bango bakoyoka bana biso bango nanu bayoka yango te siko lokola o bango bayoka déjà ezobongisa te bameka pe kotikela biso toloba bango pe bayoka tokotala ekobongisa to ekobongisa te. Merci mingi nazoki motuna moko utaki kaka epai ndeto baka basali na nzambe o bazaka toujours na église to benga la lumière d'Afrique l'église bayindo na meka kotuna bango balabaki na tuna yo oya milaba Maman Kenge Lufuma et Papa Nzala Panda. Papa Nzala Panda pe Maman Kenge Lufuma bazali bana tope bakoko na biso ya yambo na libote ya Benakongo. Le poso moyindo erezu bilaka ebengamaki Benakongo. Tango Benakongo ebimi baye oyo babimisa makila wana ya Benakongo ya bilaka ezalinde Maman Kenge Lufuma pe Papa Nzala Panda. Bango bazaba bakoko na biso ya yambo. Merci mingi tokomi presque na suka na émission na biso na mokolo ya lelo oyo aza na miso ya akomona oyo pe aza na miso ya akoyoka makambo nini oyo ya malamu euti kokima na monoko ya papa na biso epuis yango toyebisaki bino ke bolanda papa bien message na ye alingi apesa na bino mpona mois de décembre papa mois de décembre yango tozokota 2021 message eza nini mpona mboka na yo oyo kitoko nzambe apesa yo akonela yo mpona kotransmettre bato maloba malamu oyo utaleka ya papa message nini eza pe mpona bandeko epi mpona bandeko nyonso oyo tokolobaka na bango matondo mingi papa na ngai ndeko César na kopesa ngai lisusu eteni oyo ya liboso nalingi nayebisa bayindo badistraire biso te bilaka ya bayindo epesama na ngonga oyo mpona nakende mpenza molai te na kotala yango na kati ya mokanda na biso ya keluka tofungoli kaka na kimbango wana tokomona na kimbango 40 toke kaka na 15e verset bayebisi biso boye ufofele mono itia twa lulendo ikenzula nganza oyo ezali maloba na ngai moto ya molimo oyo etungengisaka mokili ezali mwanzi ya pole mululendo ibobo kongo dia kati insabi antima walulendo lwami RDC ezali fongola ya mutema ya nguya na ngai ya ye mwanzi ya pole alobi RDC oyo eza message ya bakongole pona tozolobela otuninga oyebisinga na lobela pona mboka na biso lokola ezali fongola oyo ya nguya ekongengisa bayindo nyonso ezali Kongo alobi na biso boye Kongo dia kati ntilulu sena lungana munkuna dia kundanga mu Kongo dia kati alobi bilaka ekokokisama na population oyo babotwi bazwi ndingisa ya kobotama na Kongo RDC alobi yango boye kunima mbyokolo ambu mafunda mole bonso bwena lutumu alobi na sima ya l'an 2000 donc ndenge toza boye l'an 2000 tolekaki yango déjà toza na l'an 2020 tozokende 21 donc ndenge toza boye toza déjà na kati ya bilaka alors lokola toza na kati ya bilaka moyindo to pe congolais sika nyonso oyo ozali mutu adistraire yo te tokomisa mboka ya Congo lokola baekipe na biso ya football te ke oyo akomisaka ekipe oyo akomisaka ekipe oyo na ekipe oyo vita na imana na mazembe na dragon na lupopo baekipe nyonso eza baekipe yango ya Congo na ntango oyo tolongwa na baclub mais tokota na équipe nationale tolata bendele ya mboka na biso mpona tolongisa mboka na biso na etumba oyo mondele asali kobongisa biso message na olobi nini mpona César News Télévision message oyo nakoki koloba mpona chaîne oyo ya malamu bozali na mission makasi ndenge boza boye il faut boyeba ke ndenge mokili ya molimo etelemisi bino bobanda kotambola na bisika oyo bilaka ezali bolemba te boyika mpiko mutu a distraire bino te a décourager bino te
pona bilaka ya bayindo ekokisama na mutu moko te kasi balobi loboko ezali kaka moko me misapi ezali nini yo ozali na elembo wana tika otelemisa elembo wana pona yango mpe ezali na ntina pona bayindo oyo pona mboka na biso lisusu ya Congo na kobakisa boye Congolais nyonso esika azali koluka te omikomisa mutu ya mbongo kasi luka nde yo ozala mbongo pona soki oluki omikomisa mutu ya mbongo okoboma okotangisa makila mais soki yo ozali mbongo okozala tina to pe posa na bato nyonso Congolais nyonso esika azali tika amikomisa mbongo mais amikomisa mutu ya mbongo te pona fin to pe suka ya mbula na biso tozali kokota penza na mbula moko oyo ezali ya bilaka esengeli moyindo nyonso akota na moma ya bilaka na esengo pe na kimia pe na lipamboli esika nyonso oyo ozali Congolais to pe moyindo nyonso africain nyonso esika azali tika kimia bakoko na biso eyangela pe epesa bango elonga na bomoi na bango nyonso. Numéro ya contact na bon numéro ya contact ezali plus 243 84 50 37 479 plus 243 84 50 37 479 yango wana ezali numéro ya téléphone. Merci mingi bandeko balandi bouti kolanda wana na chaîne na bino kitoko na yebisaka bino bo s'abonner toujours bo s'abonner massivement et pour rejoindre makambo bien ba film ba théâtre ba émission makambo tout ba éco spirituel nous surtout za na kati ya chaîne télévision César News Télévision wana bo mona kitoko kolamba ya bino moko muumbu ya nzambe o wapi abengami na kombo ya papa Matomina o wapi otiko pesa bino bile ya kitoko o uti epa ya yemei papa père spirituel na biso o asali ke biso ba indo to za la loto vivre na mokili assez. Quant à moi naza ingrate na pesi merci mingi na staff technique mobimba ototambola kana bango elongo merci mingi na chancelier mafungo bengi Claudie Jitoke merci mingi na ingénieur Moses de Moses ne pesi merci mingi na Gradike Mbomobale ya Joëla papa na Glorieuse et puis merci mingi na bandeko nyonso tout ba journaliste tout ya basi to travailler na bango tout na kati ya lisanga ba bengi na kombo ya chaîne kitoko ya César News Télévision na pesi mbote na ba balanda biso na mboka libanda ndeko medimi yake osa kolanda biso loboko ya nzambe mama Cécile Mbeya kolemba bana na yote mama Bibiane Nzumba kolemba bana na yote en tout cas bandeko nyonso tout ba yambaka biso sans oublier mon vieux o akadraka biso tout le temps na ba conseil grand frère propre Kimu quoi na peso bango te mingi place oza kimi nzambe ezala na biso no selongo tokota mbula sika elamu makambo to ezala malamu nzamba batela biso nde tomonani na émission tozali koya merci na bino mingi. Moses.